parce que Tshisekedi dans celle qui haute trahison, il y a reçu quitte qui bokondi ya ko dédier nango na Dieu d'Israël. C'est haute trahison. Yem tabandaki elokwana. Haute trahison qui Tshisekedi eleki na ba mbeba nyonso ba président tout baleki na Congo. Eza manque respect ba corte. Manque respect wana tu comme le Rwanda ti ba matabisi. Mais oyo pesi Congo punition pour to subir mais toujours mérité ezali ko zo quitte ya bokondi ko dédier yango vers le Dieu d'Israël. Wana eza haute trahison. Même à ceux qui sont égyptiens noirs, basila pour la haute trahison, roi Kenento Salaka. Qu'on moi si oyo à respecter la tradition. Mais tandis que tant le bagi mamboana bagi 4 tribus les cana, pour bon mona que le kola bo voter makambo bakono ba yakinango. Le kola bo ndiminyo surtout pe ba ko pesa bino code routière au to banai na Congo. Tobane na Congo, toye na Mongala, toye na Mswahili, tatana mwana, et puis toye kosukisa na Muluba. Donc tous les 4 tribus yango. Et puis même à ta sociologie na kati ya Congo, le peuple congolais ignore encore la sociologie. Parce que la différence entre tribus na ethnie, na clan, ba yebi na bango. Yebi ça chef de l'État oza awa pa na ngai. Donc même ba chef coutumier wana ba na pouvoir te. Au moins que yo bango balo pe yana tika moi jalousie pour ngaka o tsaka makele ba ko tsula ko eza mambu ya makele te eza makambu soki ba congolais baza na posa ya comprendre que non to lingi mabe ko mela biso te na mboko il faut ba yebisa chef de l'état mais ko yoka na ata mo mutu pamba wana te donc ko yoka chef de l'état ko yoka ngaya makamba mbongo te ya makambu des fois ya bika mtu swa kutena makonza bima non tango bomoni pamphlet oyo to moni yo moko fimbo wana ezali ngai moko na katikati ezali Tataki Mbangu et puis na suka ezali Tshisekedi. Alors na se kuna na komi na se ya photo na ngai na komi Fimbu Mai Ndombe est venu avec la vérité. Na katikati na lobi il a déjà prophétisé à propos de la libération de l'Afrique. Et puis na suka na komi pena le commencement de l'accomplissement du prophétie. Alors, chef de l'État faut comprendre que non message au ekoko sala que yé atmosphère ya Congo ko changer et ça na ba chef spirituel na wana te ça na ba conseiller na wana te ça clé wana zena maboko ya Fimbu Mai Ndombe. Yebi ke loko wana ze moraji moko bosie bandaki pour na tetitesse topé ba conseiller chef de l'État bazana bona maele wana te tout le baka clair pour ceux qui balobi ke aza chef de l'État azo pouvoir na contre maele te pour les kimboka mobimba pour ceux qui pour na maele kaka me batu ba professeur ba université ba ça wana mais ce que dozo belage beaucoup de choses ka bon na institution là officielle en cadre de émission na biso to ça analyse pour na mboka na biso to zwagi za émission et analyse ya ba tout sous ba ozala bo tenir biso rigueur te parce que ba proposer bazo ba inviter bazo bimisa za ko tenir kaka bango moko ils concerné ka bango parce que munyo so misu ba ki ya balobi malama président Fati misu balobi mabe ils analyse to sala kaka bo tenir pe chaîne na biso rigueur te bo s'abonner massivement na tout ça là ni officiel to na ndeko na biso Fimbu Mai Ndombe na moni à côté na kanda mais so viki putu ndeko boni bien mon pandi sango ndeko Fimbu Mai Ndombe azana bon Fimbu Mai Ndombe azali sage ya Congo na kati ya mabele oyo alors tozo comprendre makambo oyo le kana kati ya mboka d'une manière spirituelle na ndenge zo compliquer le physique et c'est la raison pour laquelle toko ko kanga monokoté il faut to lo babatu ba ko comprendre qu'est-ce qui se passe au juste na kati ya mboka oyo ko loba nini parce que biso nyonso to yebi ndenge mboka na biso is agressé ndenge rebelle munguna za ko progresser donc yo suko Fimbu Mai Ndombe yo kinetu ko loba nini. Bon, en tout cas, na ye justement pour nako la musali susu bateau ba yoka nga liboso balalaki et puis na ko la musabango na 2021. Bana ba yoka ka balalaki. Bon, peuple congolais sa yoka parce que ezamba liboso tena leka na itando. Donc il a le cas déjà en 2021 au moment où chef de l'État Zora Ketia Bokonzi et bengaka bateau bazana mayele ba ya ko approcher pour to contribuer ba mayele na biso. Et ngana yaka mutasuka et puis na senga audience à partir ya niveau Angola. Na sengi na bina yeki chef de l'État ngai na tombo loboko lokola mwana ya suka zo yo sola gina chef de l'État pour aller na canal to gina canal na mutu moko bo bon eza na sima ya canal ya mutu te juste ezaka bino bapandisa ngo ndenge ezali ba chaîne pour pesika message na senga ki ayamba ngai na zwa ya noté
et puis na leki na 2022 na kin 24 moko et puis na koleka na 2023 na 10e ri et le côté mais na nyo surtout déjà spiritualité comme atangisaka ngai et dans l'ombre pe na yebaka makambo nyo surtout oyo eza na Congo ndenge ezokendele. En fait le Congo souffre d'une spiritualité oyo bato bazoko comprendre te ke na moment oyo pe ndenge makambo ngai komi na ndenge boyebeli déjà mboka ndenge ezaleli et rien aussi ne va marcher. Rien ne va marcher. Pourquoi osa pessimiste, osa congolais. Ceux qui l'ont marché, tu peux osa toucher parce que dans le cannabis. Mais oui, effectivement, on a touché. Mais il y a un moni, toujours le baki, toujours au ben de pena mato, il y a chef de l'État nabiso qui a zalaka beaucoup plus na testé bien que zoka ba petit peuple bazo loba. D'autant que zoka petit peuple bazo loba, bazo senga audience na loba na yo. Ce n'est pas ça bizarre. On a peine ça bande goti. Bazo te même pourquoi ma l'État nabiso ya nabiso zo ba makambo. Est-ce que ba oboma était non? Et là ma oboma était ça makambo non. Ngai na yebi dazali mutu oyo makamba politique to makambu ya l'État wana na kokota ngo teke ngulu ka na kota boete naza mutu mais soki eke lito ya bonzambe to maloba ya nzambe koti na lito oyo pesi maloba eke baloba na gouvernement donc na koko sa sembla teke pona zo banga kokufa non so na yebisa bango na kati yo maloba tendeko yo oza na message oza beaucoup plus spirituel on a spiritualité na biso ba noir oui yeah. Banga qui chef de l'État a entouré na ba conseil spirituel et belé bo baza plus âgé que yo baza une expérience ya makambo banga qui que ozo pena audace no kekuta na yo wa ki sûr pena que ba plus espace kekuta na makambo bon ngai en fait na yebi ke tango yo sengi chef de l'État za corps constitutionnel ya yamba mutu nyonso tout et ça te ga pour le binde mboka na biso tamba nde tuzo comprendre mboka na biso donc biso ozande kwa ya te to za mutu moko bozala ba gris te to ba yebi da numéro yo za nango oui mais yebi ki ba homme spirituel na baza pemé na chef de l'État tant bazo tala nga fimbu ma ndombe bazo ba même mutu aza na etuni aza na protection ta zelo te oyo likaya bu mais oui ngana koloba ke na pesa ba démon nyonso to baza kata Congo permission njoto yango yo so bomoni bo tchaki kalong bo lamba bo lia boya na ko meka so bo koka. Mais le problème est que le chef de l'État faut comprendre que non message au éco ça là que y atmosphère ya Congo quoi changer et ça na ba chef spirituel na ywana te ça na ba conseiller na ywana te ça clé wana za na maboko ya fimbo ba indo na bandi ko loba na ye yango lelo clé wana za pas donc message wana o éco changer atmosphère ya mboka na minute parce que ndengo zo lobela makambo ya mboka eza agresser tout na yebi ke eloko wana eza hémorragie moko bosie bandaki mpona tetitesse to mpe baconseiller ya chef de l'État baza na bona mayele wana te tolobaka clair po soki balobi ke aza chef de l'État azwaki pouvoir na konsa mayele te po aleki mboka mobimba po so eza mpona mayele kaka me bato baprofesseur ya bauniversité baza wana mais sikoyo tozolobelake soki azwaki yango ezali oyo ebongama bongo esalama bongo mais alors soki ezaki moto aza mposa apesa message eke bato moko bamayele bapembeni bo soki siko ngande noleki bato wana nyonso to mayele wana seke soki bango baempêche ya yokanga te seke balingaka ye te mpe mboka etambola pe te sikoyo yo oza moto église de noir bon Fimbu Mai Ndombe azali moto ya baéglise te je crois pamphlet oyo na yango soki nako kopesa message mpona yango ndeko sunga ngai maestro Vicky zwa donc bolimbisi moke yango ntango bomoni pamphlet oyo tomoni yo moko fimbu wana ezali ngai moko na katikati ezali Tataki Mbangu et puis na suki ezali Kisekedi alors na se kuna nakomi na se ya photo na ngai nakomi Fimbu Mai Ndombe est venu avec la vérité. Na katikati na lobby, il a déjà prophétisé à propos de la libération de l'Afrique. Et puis na souka na komi pena le commencement de l'accomplissement du prophétie. Alors ceux qui n'ont signifié bango makambo bango parce que ezali na makambo motu ya oh faut peuple oh amengo ezango makambo la mo alelo maestro Vicky. Donc ndeko soki nako koloba pona makambo na lakisi bino ezabu na sali pamphlet oyo pona kotalisa ke makambo ki Mbangu oyo eza na kati ya RDC yango wana penza nde moto luki susu ba problème et aggraver situation ya mboka
parce que je ba ke bato kimbangu nyonso bazana comment que ça soit les églises de noirs ou églises kimbangiste baza tout le temps na ba prophétie kimbangu na ba kiboye kimbangu donc comme si le ba baza ki wana ba soleil na kimbangu avandi ndenga to vai na yobwe via zo bisaye makam donc baza ba assoiffé ya ko bimisa ba biloko moko boye o baza ko yeba teke et poser ba problème tant kimbangiste bimisa ka lisolo ya 4e président kasi Joseph Kabila yo wana lekakiti lelo sikoyo ba changer ce soit papa mutayambaka fachango pe akende kuna na kamba wana akenda ki tolongwe wana papa nkusu wazali nani vuvam ya kangana na Joseph Kabila te ti lelo kutuna na l'achat était parce que bisa kimbango ya ngai nde pena moto ayebisa kingaki yo kozonga na pouvoir so eloko nini esalaka bino nyonso totali idéologie zaka papa Simon Kimbangu eloko nini esalaka ba division wana nyonso bon merci ezali ona kokoloba ke lokoso makambo ya kibonzambe bakenda kokota ngo teke na sentiment na yo ke okoti yango non bato wana nyonso tu wana ozomona wana babenga mate parce que soki bolandi mutu il fait ki bolanda exemple ya oyo asali parce que Kimbangu na Congo wana atika te église moko boya mandala la moi de nzete moko bato bafande soki atika église te c'est parce que elingi koloba ke église na Congo ezosala fausseté donc ezoko mema conscience ya peuple congolais na forme moko boya shit déjà quoi endormir peuple mais oui on a placé moi on a très bien placé donc elingi koloba ke église soki bato bayaka na église wana baloba ngo bien que comme définition l'église c'est le corps de Christ donc na ba église de noir oyo donc ba celle d'église na bango donc ezaka ba corps de Christ mais à chair noire siko donc na façon mo boye bino pe bozwa ba kimpi na ba mpeve na bino bokansala wa kimbango solo mutazakati na bino en finale eza na ngoyete donc ngana ko kabolela bango ba poste ya mabeo bazwa église de noir bazana na magie noire ba pasteur nyonso tuna ba catholique nyonso tunde basala kalwa neti babundana bango baza magie blanche oh musuto moni maikari rose croix incanca tout ça outi na Asie baza ba magie jaune et puis islam eza magie rouge donc religion malonga solo na mukilo epesa bato message oyo ko laksa bato le véritable créateur eza na ngoti yango soki bato bakumisela nga ba oh banani bata pouvoir ba chef coutumier baza na Congo baza na pemena Kisekedi bango pe baza na eloko te soko tuni chef coutumier mboka oyebi nzambe nini oyo yebi chef coutumier wana ko oyebi soka wa Jésus pourquoi pour bato Jésus tant bayaki ba betaki batata na bango bayebi te alors tant ngai na yé na pamphlet on a lobi bien que oyo ezaki même ata ba chef coutumier baza na kata Congo na uta koboka ta ba vidéo même na TikTok nanga na compte nanga na koma Fimbu Kole na Facebook na cha Fimbu Mai Ndombe mais na loba na chef de l'état même ata jour ba chef coutumier bazoyele ba biloko wana yambaka bango parce que ngamo pe na za fils coutumier na uta na famille moko coutumier bien que na loba sika bazate mais na yebisa chef de l'état oza awa pa na ngai donc même ba chef coutumier wana ba na pouvoir te au moins que yo bango baloba pe yana tika moi jalousie pour ngaka o tsaka makele ba ko tsona eza makambo ya makele te eza makambo soki ba congolais baza na posa ya ko comprendre que non to lingi mabe comme la biso te na mboko il faut ba yebisa chef de l'état mais ko yoka na ata mo mutu pamba wana te donc ko yoka chef de l'état ko yoka ya makambo mbongo te ya makambo des fois ya bika mtu swa kutena makonza bima non ne jamais être corrompu parce que na kati ya Congo wana corruption de yango zo mema shit ya mboka wana ndeko Fimbu Kimbangu yo ko kanza pena makambo wande ko ndongo même bato baza makasi spirituellement ba soutenir ba bloko wana de commune na ba rebelle ba kusa yo penda wa si pena ke yo ndo opesa mkonza mboka azawa mais ce qu'on a pamphlet on a tena na compte ki seke na lobini ezali commencement ya prophétie wana ça veut dire quoi ezelaki Kisekedi ya komata. Pourquoi Kisekedi ya komata? Parce que bato bamusu ba comprendre te Kabila asaki jemo boye Fayulu mutaganya ki Fayulu ana na tribu ya ba Congo pasa kaza muyaka aza mutabandondo. Zolanda. So le problème na psezani c'est que pouvoir oyo esengela ki est passé na maboko ya tous les 4 tribus. To balobaka ke na koya na fin ya 4e génération ezali ba génération l'un après l'autre ya ba tribu ndenge lekanaki.
les églises de noirs nazo meka pour reprendre bango parce que bayeba te to pe bayebi mambo mbango ngo te. Donc pour le moment si nazo senga bango so ko se terre batika makambo ngo etali bango te, c'est à moi le combat. Yo moko bungana bango ngai batika bato église de noirs nyonso na ko senga bino bokanga penza s'il vous plaît bo batela bakimia bolo ba swelo côté parce que déjà boza disqualifié na makambo po bolo ba pe ya trop et ça le côté botika na nous fimbo na makambo ngo meki seke. Le problème c'est quoi? Kimbangu tango alobango na batu oyo bazalaka bayoka mais batu ngo o bayoka ka ezalaki batu te ko ke no ndenge to ba to ba mita malamu quoi ezalaki batu bazali dana baki solo diongo na bango bayoka ki makambo ngo interprétation na bango nde ba memi makambo ngo ndenge mususu batu bazana kimbangu ayiko kuta ba père biso na nyoso ba mboka bolimbisanga pona expression bazali bacho alors ba père wana bazako kanisa ke mais Nindele o Jésus atinda kiawa bayeba nie fuli biso na bakincho na biso mais moko ya mutu mundu abimeza fort siko to proche to moni ke aza moko wa biso bandoki obi aza bongo te tango ba comprendre que non kimbangu wana za ndenge moko na bango te siko bazaki na kodinda makosa pembe na ye bazaki na idée que soki ya beti Jésus suka biso to kosala nini to kolia ye yango no moni o créé l'église wana nyoso to mais tandis que tango lobaki mambo wana baki 4 tribus elekana po bomona ke lokola bo voter makambo bakono ba yaki nango lokola bondimi nyoso to pe ba ko pesa bino code routière o to bandai na Congo to bandai na Congo to na Mongala to na Muswahili tata na mwana et puis to kosukisa na Muluba donc tous les 4 tribus yango et puis même à ta sociologie na kati ya Congo le peuple congolais ignore encore la sociologie. Parce que la différence entre tribu na ethnie na clan bayebi na bango te donc soki balobi tribu na kati ya tribu ezali na clan na kati kuna ezali na ethnie na kati kuna na kati ya tribu siko tant de tribu ba Congo donc elingi koloba munianga aza kuna muntando aza wana nyonso tozotanga siko ba ethnie eza kuna mais le Congo lorsque ezalaka Congo depuis ebandela mokili ezalaka na 3 tribus ezalaka na 4 tribus. Combien les bâtiments on ni koko tozali Kikongo zali tozali Mongala zali tozali Muluba zali Muswahili azalaka ko exister te masolo oyo soki na o na ko yokanga along ya large bakene na ba vidéo na sala na TikTok bakoyoka yango na compte ya film bukole bakoyoka makambo nene expliquaka provenance ya langue Swahili na kati ya mboka yango te provoquer ba problème toza na moment oyo makambo te donc en fait oyo na ko bagisi zali tango ngana salaki eloko oyo bato ide peste tozana ba Angola ba monaki ba débat tozale ko sala na bango bazo ba seke yo l'équipe ba homme spirituel la chef de l'état to ba chef coutumier ba protégera ceux qui yo l'équipe ba tout nyoso tout nebisaki bango na l'équipe oyo nyoso to za peuple ba benga congolais na makambo ngo ah bon et comment il va jouer yo l'équipe de 5 millions de Congolais mais nazolo bana yo soki nzamba même na conception ba Congolais ngo to lo même na conception ba Congolais tant que bazara ba chrétien tant ba que non Noé nzamba poni Noé a sala bato moko boye est-ce que nzamba solé na combien de bato ka Noé moti akipa kangisi ba sete ta beti bato ngo na conception na bino ba chrétien boye bisanga nana Noé ngo nzamba solé ki na ye moti so dans la minute on a kata Congo so na lobaki na zolobaki nzambe azo sola ndena nga makambo ya Congo donc faut Congolais ba biso ba homme spirituel bo tcha bango na ngai te Fumuma Ndombe OK na Kinshasa plusieurs reprises okuté na mokonza mboka te siko so arrivé na que le président de la République yo ozato va le va ngana yo bolo bana message ya chef de l'état zaboye esengelaki batribe leka iye aye ko finaliser makambo nyo surtout oyo ezali bilaka ya tata Yimbangu que il faut baleka simande pouvoir na biso yosanini ekozonga pouvoir ba Congo pouvoir na biso ba africain donc cela veut dire quoi les Congolais ont besoin ko ignorer tout ça kana makambo ba richesse wana te guerre est un peu spirituelle pourquoi empire romain ou ezali empire chrétien actuellement il y a un des qui monde na mes estimes et ko dominer monde et puis ba kotisi ba vie na biso selon les écritures bona na malam selon les écritures nde ba koti ba vie na biso siko na minute o biso to lingi to récupérer ya biso autant monde la yaki kokuta empire comme ça ko fonctionner na ba royaume belé na kati empire c'est que lokola maître spirituel na bango Jésus nda ko esaki oyo force biso to zaka nango donc na minute o lingo lobake tozo lingato ote
force wana ya maître wana na mukusi yango zo comprendre que les catholiques baza ko agir na kati ya mboka d'une manière que baccord to ba négociation nyonso ezalaka ndenge wana. Or eza lokola ndenge tolobaka ti yo soki otangi classe oza na permis de conduire oyebi kokumba batie yo na prince okoki kokende okosala même ta voyage ya molai par rapport ya bapanneau routière. Afrique ezala stable comment? Afrique ezala na ba loi constitutionnelle nango ancestrale. Afrique ezala na ba modèle oyo bato bazalaki kovanda oyo tozalaki malamu. Ntango mondela ye alongoli biso ba culture na biso alongoli biso koyeba façon ya koyeba bonzambe tozonga na makambo wana bitu zaki tetemena makambo ya mukonza muka so beaucoup na ye en face. Mais ce qui kokutana na ye en face elingi kolobaki il faut natalisa ye que pouvoir lokola biso nde tozali bakolo pouvoir akozwa pouvoir na minute azala entre marteau na 7 heures azoyeba suti na kosumbela pouvoir ko wapi na pouvoir. Mais bakolo pouvoir ezali bakongo ayebi yango eza makambo ya koannoncer lelo te ayebi ndenge ayebi mpe azoluka azoloba mais fayulu wana aza mokongo mais non mokongo oyo atikala kosola na mundele te oyo aza na architecture ya constitution ancestrale mokongo aza yeyo avandi liboso ya chef de l'état yeyo avandi liboso ya chef de l'état au moins na moment oyo les rois divins ne peuvent plus se cacher il faut na loba mokili eyebake azali même atata on akendaki na kongo nakendaki kolanda mutu oyo abimelaki epai ya tata na ngazaki na ngola ezali chef ya ba tigre oyo bayaka kopesa page na ngo pe na ngola chef ya ba tigre nde na sape mission na roza na bitabo donc kombo ezali général Elias Kapende Kanyem basalaka ba formation militaire na bango ba bana ko recruter mais ba jeune na zango mais mutu wana kimbangu nda abimela ina mpadi pe batindaka kenya na Kongo yo kopesa kimia mais c'est un Katangé donc ba poni Katangé oyo aza ndeko na ye moluba kende na Kongo opesa kimia eza histoire spirituelle oyo nazobetela bino monde yebi masolo te mais ye kolongwane akoke na Kongo ezali par institution batata batindaki ye mais ntango akomi kuna Kabila kangi ya tie na kasho mpona nini moko ya bato oyo baza baconseiller nanga batindaka moko bayebisi kende koyebisa ye ke azoluka bato balobi nga makambo boye nazo kokosipa otango te na comprendre eza nani et puis moko ya batata oyo nga nazaka na bango nayebisi kende koyebisa ye akendaki kokutana na Elias pa yebisaki ye soko kepo obeta coup d'état kwesa Kabila makile tanga baokanga yo donc sikoyo oyo eza mission eza ya question temps tozwa temps komso loba ya ko développer makambo nyonso sikoyo yo lobi il faut yo nos en face à chef de l'état chef de l'état ceux qui le lot zoleka elingi koloba il faut luka opportunité ezalaka te ndenga linga kosola na ba diaspora baza na poto na Angola pe ba Congolais bazali soki amoninga koya kosala ngo te angizi ya ba billets toza nango mais lokola bilili bozalia baluka bino et puis fimbu maindo ma répondre sikoyo na minute sokuta na Corneille Nanga na okutana na Corneille Nanga te kasi ye eza lokwa mutu atre kuna. Merci beaucoup eza question eza motuna malamu kobanda na nyonso ezali opposant contre Tshisekedi na ye mo Tshisekedi donc oyo nazali na droit ya kosola na eza kaka ye Tshisekedi po ye mutaza na pouvoir na sokuta na Corneille Nanga eloko soane eza na rapport te ba Corneille Nanga bazo travailler na kati ya empire chrétien ndenge Tshisekedi azo travailler ndenge ba Kabila to bazalaki bana ba américain nyonso to ezali empire chrétien onga na memeli bino ezali ke empire Congo nde ezozonge la force na ye donc le roi divin il faut amata na place donc Tshisekedi na minute azoloba donc obwaka ngo wapi botike nga makambo moto mpele nga maboko donc azoyeba te ke roi divin azali yango wana fona ni lakisaki nazali donc soki nazali po ye moko yebi opportunité nini ya koluka occasion pona kutana mutu c'est ça. Merci beaucoup de Maindo Beto Ozayo na ba émission sur mono intéressant ko pesa message ya ba Congolais nyonso baza partout à travers le monde la situation est ça mana ele kana ko to ngona makambo zo ba spirituel parce ba na ba commenter ba télé ba mona ka mutu autisu wa ba Congolais belé place bozali en tout cas na ko pesa message za fort pona bino tata kimbanga za akufati soki yenda télé misaka yende mutapona yende mutachaka alors na yebisi bino makambo zo na mboka ata soki bazui nyonso tout ezaka parce que to mériter punition ko ute pa inaye parce que Tshisekedi asala ki haute trahison ya kozwa kiti ya kibokonzi ya ko dédier nango na Dieu d'Israël eza haute trahison yem tabandaki eloko wana
haute trahison qui c'est que dit eleki na ba mbeba nyonso ba président tout ba leki na Congo. Eza manque à respect ba corte. Manque à respect wana tuko comme le Rwanda ti ba matabisi. Mais oyo pesi Congo punition pour to subir ma toujours mérité ezali ko zo kitcha bokonzi ko dédié yango vers le Dieu d'Israël. Wana eza haute trahison. Même ata soki ba égyptien noir ba sila pour na haute trahison roi kenento asalaka. Ko zo mwasi oyo a respecter la tradition na bisoté. C'est ça. Donc haute trahison chef de l'état salara yemoko azoye ba déjà ndé nazo transmettre un message. Alors ezaki destin pour salande wana. Alors le roi divin là présent devant vous. Yomoko yeba ndenge nini okoluka okutana ye parce que ezalaki na ba façon ebele tonga to lobela yango pour que oyeba ka eza penza boye mais même si oyeko mona siko na retard to oyeko makambo na retard peuple congolais boyeba yango ata bazui soki roi divin mati hémorragie wana ko stopper sans le roi divin mati. Merci beaucoup roi divin 3-4 personnes bote boto boucler. En tout cas na bino bilili bote na yemoko Vikim Potou et puis na pesimbote na bandeko nyonso tout au bolandi biso et naza na parti prité naza ndeko te ndeko zali o ayoki pe saisir message o yona. Merci beaucoup ndeko Kumbangu yo pe doza intéressant na bige maïso vika za contact to zo tant tout ça la émission mususu na basina nga pe na gération na mo to sala oleka pa nanga pour expliquer makambo to kuten prochainement na ba vidéo mususu car na toucher l'officiel vous s'abonner massivement check.